ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Balandi ya chaîne na biso ABC One omolongo mobimba. Mbote o mabota mabino. Bino moko boyebi ke epai na biso ABC One. C'est Jésus-Christ qui est le number one. C'est-à-dire fondement pe makambo nyonso ya ABC One ezalaka toujours nzambe. Yango matondo na biso tozongisa kaka epai na ye mokeli na likolo na nse. Topesi ye merci mingi nzambe wa bolingo asali biso ngolu po na moko na lelo tosola na bino na tina na émission na biso cri du cœur sous l'arbre ndenge tolobaki esiko tosalelaka émission baza na matanga nde toza moke na ndaku tokosala émission kasi mbala oyo ezoya tozozonga na sous l'arbre pour ne sika tozalaka inspiré makasi mpe nani topesi mbote mingi na bandeko bobengi mpena mingi namoni merci vraiment botikaka attention na bino na émission oyo na baremarque mpe na masolo oyo bolobi na biso mpona koloba vraiment nzambe apambola yo l'homme sage papa osé bisika ozali mpe na mama Chantal Ayao lisanga nyonso ya mama nyonso bazalaka na mama Chantal Ayao mbote tika nkolo apambola yo mama mboyo dokela lokondo efa pekato ya mboto bande émission na biso tozo souhaiter ba condoléances na biso na ba famille oyo tokufeli na ABC One tokufeli pasteur ozalaki liboso na biso e na ndeko na biso Jimmy akufeli beau-frère azalaki lokola papa na ye bacondoléance na kati na ABC One mpe na ndeko ya biso Jimmy Boyembe mobali kitoko koloba kitoko mosala malamu mbote lisusu na basali nyonso ya ABC One mama Jael plutôt esika ozali na nsima ya bilili Fali Matoko mobali kitoko mobali azala kitoko boye te lokola yo Fali mama Nushka papa John pasteur Enoch bisika bozali émission ya biso ya lelo eza penza pasi makasi po bémission na ngai ezalaka mwa pasi makasi motema endelaka mpe ma émission ezotambolisa ngai yango natie lineti na ngai na miso déjà mpona koba émission mama moko na kombo ya Enis abota bana na ye mine aboti bango na bolenge makasi na mobali na ye Gradi bana bakoli penza bakoli na kati na famille ezali na problème moko très sérieux bafamille nyonso boyebi lolenge ezalaka nous sommes des Africains mama wana nauti kozala na ye vraiment sikoyo alingaki naleka na ye moko na émission mais sali mwa retard moke Fali à cause ya transport ako mwa retard moke auti kokende ndo abi papa loba lisolo yango ndenge penza ezali kobomba te mama mokolo lelo aza na 67 ans bana ye mine mama wana ntango bazokola babotaki bango mpe mine ka ndenge ya boti
mibali mibale basi mibale lolenge pe ya bote. ala baza bato ya nkutu baoyo ezalaka ntango ya kala na Équateur bakopesa bango na bandundu bato ya nkutu mbote na nkutu mobimba bisika bozali bato ya nzoko mai. Mama na bango azalaka kobota te e bakendaka na mai basalisi mama na bango bikila bakamati bitabe babwaki na mai na nkutu bato ya nkutu bayebi bakuti na basalaka balatisi ye basinga balatisi barafia. Mama wana ye kobota kaka bana mibale ya basi mibale pe ya mibale lokola bana mine. Aloba na ane ya basi balobaka na kati na kutime na bango ke bango bakobima libanda ya mboka te, c'est-à-dire libanda ya nkutu te, na génération ya bana bango bakotikala kaka na nkutu po baservir nkutu. Cela veut dire misalo basalaki na ebale bapesaki epai na mama na bango, bango nde fo basalela. Et kosala ke mama ni satangi 6e azwi diplôme maîtresse na nkutu nde ayaki kobima Kinshasa po osa ISP ake na bandundu ville esimbi te aye na Kinshasa. Oyo ekila na bango ezalaki ndenge wana. Ndeko ya mwasi mama Janine atikalaki kuna ntango aye bakutani na moto azalaki assistant na bango balobesa bango psychologie. Baye baza ba ligne de première promotion ya ISP. Batangi baso continuer. Mobali akomi professeur ordinaire aketi na nkutu mpona kobala mwasi na ye. Akei basali cérémonie lokwa mwasi azalaki na basession awa mobali akei akomi kuna na mboka esimbaki te bimisaki trouble na mboka na ndenge ya molili na bilima. Mais mobali lokwa alingaki mwasi na ye babukaka ye lokolo aya akosi mwasi kasali accident baye baboti bana mine. Ololenge basakaki na mboka na bango seke bana wana ifo bazonga bilima ya mai bandeko boyoka liso na pasi na motema. Deja lokola bazalaki bana oyo mama na bango enisi babota ye na makambo ya mboka, mama na bango basalaki babikila kuna na mboka, bana ya basi lokola basakaki bango deja ebongi bazala kuna eye kosalaki ye baboti bana ifo bana ana bazonga kuna na mboka baresala bango bikila ye ayebite mobali neta akene kobala ye kuna kutani na badifficulté makasi ya makambo na ye tango baboti bana bana mine. Mobala ye kokufa sans koyebisa mwasi barealité akutanaki nango ntango akendeki kobala ye. Eza pasi biso mibali kobomba secret ya bweti na niveau oyo bana basi bakoli ya mibali pe bakoli. Boya mibali ya basi chaque fois soki mibali balingi bango balingi mobali ntango mobali akolinga kuta mama na bango okoyoka volte face moko esami na kati ya mwana na mwasi asopeli mobali wana mai afingi ye. O mususu ya so kaka
azokende be mobala lingi so baketa mbala na akomi kolumba solo a changer longi akomi longi mpaka ça ne tient pas toujours ezo simba te bwa mibali baza ko évoluer na bango bien bazo sala awa baza bien babala bavandi na bango mais boya basi ti lelo yo baza na ndaku ya baboti baza awa na ngaba na veni mbandaka me na bombeli yo numéro na ngaba ti lelo baboti te ti lelo baza ya mabala te moko aza na 35 ans moko aza na 30 ans nazopesa mbote na ndeko na nga Louise Ndona auti mboka ya poto aye na bana na kati na Kinshasa mbote mingi na yo ma sœur Louise soyez la bienvenue au terre de tes ancêtres quoi tsamba pambola yo na bébé biyela wa babiyela biyels baby yeye mama wana sentir que no makambo ezosimba te abengi bana tokende losambo bakelo sambo yo mtu oboyaka losambo yoka makambo losambo esali bato nyonso baza mabe te ya malamu bazali amana bina bana nga tokota retraite toza en séminaire mon église ici les liens boya toke sambela non makambo na zomona en clarté bakoti losambo mote azo teya atemisi mama na beza un problème na mboka na bino na nkutu ta bobotama boye nde la beti lisolo il faut yo ozonga mboka na bana na yo bokende basukola bino bandeko na ngai mama wana avandi abengi na mboka noko na bango aye na lopango bazosolola noko nda bandi obetele masolo ona solo kendeke mobali na kendaka nde mama bango bando bota te bakendaka koluka bango ndenge esali ke mobali na ye nde akende obale kuna tulu bezalaki babukaki elokolo ndenge esali mobali wana akufaki paster ayebisaki ye makambo wana alobelaki na église ntango aye na ndako babandi priere biske mama tala makambo ndenge ezalaki donc il faut yo kende mboka mais nzambe aza capable ya kosala makambo nyonso soko olingi toya retraite awa na ndako tosambela bongo soki nzambe apie nzela oke mboka ntango mama abengisi noko abeti lisolo to alobi jamais bato bakokoya kosambela na ndako na yo po ekoluka trouble ou bien bana bakufa ou bien yo okufa bana basi mibale moko a 35 ans moko a 30 ans mabale eza te bana wana mpe ntango bayoki makambo wana koko na bango mama bango benga noko aye na ndako trouble bimi babengi mama ndoki mama seke yo za na kindoki nde ofrena vie na biso
trouble koti na famille mama utiawa siko akende mboka po basukola bana na mai wana délivrance ya bana sama ou bien bapaster bakota retraite na ndaku po basala délivrance ya bana na ndaku. Papa Ose olobi nini? 35 ans na 30 ans libala eza te moko soki mobali alingi so ekomi aya ayoki mobali na mabe asopeli mai efingi 3 mibali deja esami oyo aleki soki mobali alingi ye deuxième fois ntango akokende amoni ye mabe mobangi akomi solo bakende mboka to bakende te nga nayebisi ye mama lokola nzambe alakisaki nzambe aza capable ya kofungola makambo wana soki eza mpenza ya solo ndenge noko alobi benga basali ya nzambe ekutanisa baona noko baloba na ye alobi noko alingi koyoka basali na nzambe te. Noko aza koexige que le 15 juillet bakende mboka yo olobi nini? Est-ce que bakende mboka dans une semaine ou bien basambela? Maman Eunice, maman ya bana, maman ya Alexandre olobi nini? Maman Chantal Yao, maman Mboyo lokila lokondo efa pekato akende mboka basukola bana ou bien ba pasteur basambela ba annulé ordonnance wana olobi nini? Foska dikie c'est ya ba Foska mon frère mon leader bana nyonso ya madimba bana sona bata olobi nini? Tide tangwenu abatide olobi nini? Mes condoléances les plus émues na famille Nabiso, famille qui est dit au Koufisi petit frère. Lobi samedi enterrement ezali. Nous signons la présence de Sylvie Kiyedi na Katna Kishasa. Soyez la bienvenue na niveau matanga oye. Mais bolobi nini? Maman Eunice azonga bandundo pour mobile pesa kufa 67 ans d'âge. Toba pasteur basambe yango no moni ba makambo ebele ba maman nde boza bobetlaka bana histoire ya vie betela bana histoire ya vie ndengo ozalaki ndengo koli na ndengo bali na ndengo boti bana bayebaka histoire. Mame Nisa beta lisolo te bana bayo découvrir makambo na kimukolo lelo bafingi mama ndoki respect te. Papa akufi na makambo na mutema ebisa mwasi te kakenda babundele baboyaki abala ye. Un homme intellectuel accueilli, un scientifique. Toloba nini? Est-ce que Eunice azonga mboka na nkutu? Toi kende te. Andi ma pasteur. Rita mawete wa barita. Yende sponsor ya émission. Olobini. Est-ce que akende toi akende te? Le sambo ça mate papa ozebolobi nanga nini? Nous avons qu'une semaine pour te payer sa maman réponse. Azozela nini toko koloba. Mais ce qui peut te lobi na yeke ko kende mboka te. Et basali nzambe baza basali nzambe solo te ba lié offrande. Pour ba komona ba système offrande. Bana babali kate. Mais ce qui ba ke mboka
makambo esimbi te tokoyeba nini réfléchir mpona kopesa biso suite. Mbote mingi na mabota ya bino. ABC One, c'est Jésus-Christ qui est le number one. Soki bosepelaki na émission bobenga biso ndenge bozokoma ndenge bokobenga biso na 09 98 74 29 07 09 98 74 09 09 na bandeli 98 74 29 07 09 98 74 29 07. ABC One, c'est Jésus-Christ qui est le number one. Bye yo. ABC One Television. ABC One Television. Le lead